Eyenga elamu ya mbotama mpe bafeti na esengo. Jill na nga totombeli bino na mabota ma bino kimia, esengo, bokolongono mpe eleko elamu. Kasi toyebi mpo na mingi na bino na ekolo na biso ezalaki mpenza mobu ya mpasi. Tokundolami na eleko eye ya elikya, bomoto tokabolaka mpe oyo tobengami kosala mpo na moko na basusu. Mingi na bana mboka na biso Amerika bazali koluka misala mpo na kozwa eloko ya kolia, kofuta ndako. Elakisi biso ntango tozali na mokili eye tosungana boko na basusu. Mabota mingi bazolekisa Noel na bango ya yambo na matanga ya oyo balingaki. Mpe Jo na nga toyebi mawa maye, mpe toyebi ndenge na ntango ya mpasi liloba ya kobondisa lizali na litomba mingi. Ezali mpe ntango ya kotondo botondi. Topesi mpenza matondi na baye bazalaka liboso mpe na baye ya misala ya litomba baye batiaka na likama mpo na biso banso mpe na bascientifique mpe baluki baye basali mpo na kozwa mangole maye mazali likambo ya malamu. Tozali mpe kokanisa na baye basalaka misala mosika na mboka mpe baningami na bango bazozanga bango. Mabota ma biso bayebi makasi bazosala mpe mitema mya biso mizali na bino. Mpo na ba Bidens, tozalaka na momesano bato 20 to 20 na ndambo mpo na limpati ya Noel, kasi mobu moye te. Tokanisi ete bokosala mibembo te mpe bokozala moke soki mabota masangani ata mobu moye. Bato mingi te bazala na elambo. Toyebi ekoumela seko te mpe mikolo mya malamu mizali koya kala te. Na mokolo moye mosantu, tokundolami ete tokoki kokabola bolingo mpe esengo ata na mosika mpenza. Tozali kosepela mosika kasi kaka biso moko te, mpe tozali kozela mobu ya sika ntango tokosangana mpe tokomilakisana bolingo na bato mpe ndenge ya kobika tolingaka. Uta libota na biso kino ya bino, eyenga ya mbotama elamu mpe bafeti na esengo.